Afrique du Sud ekozala mboka ya yambo ya Afrika epai wapi mangole ma Covid-19 makobanda kosalema, esakoli Cyril Ramaphosa. Mokonzi ya Afrique du Sud asakoli yango nsima Emmanuel Macron ya France mpe mokambi ya OMS kosenga ete mangole mabanda kosalama na Afrika. Xi Jinping alobi mboka na ye Chine endimi komema na bozindo boyokani ya politiki na Congo-Brazzaville mpe kokabolana boyebi na maye matali bokambi. Asololaki lobi na Denis Sassou Nguesso mpe bazali kotala likambo lya niongo ya Congo-Brazzaville. Mikolo 15 misusu mibakisami na etat de siège na Nord Kivu na Ituri. President Felix Tshisekedi asakoli yango nsima na parlement kondima mabongisi mango. Laurent Gbagbo akabwani na molongani wa ye Simone Gbagbo. Avocat ya mokonzi ya kala ya Cote d'Ivoire asakoli ete bokabwani bwango bondimami mwa mibu wuto Simone Gbagbo azalaki koboya bokabwani na malembe. Laurent Gbagbo azongaki Cote d'Ivoire mikolo minei mileki, atikamaki na CPI.